Lelo Kagame va sentir que Kin eza bana ya Kin. Nini ezoleka na nini ezoleka na nini ezoleka nao. Ebongo azalaka awa. Bokoyo, bokoyo ya papa Simon Kimbangu oyo. 30 ans de prison. 30 ans de prison. Papa yindisela ye motema. Kimbangu Merci beaucoup, merci beaucoup. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kimbangu Kiangani oye! Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana welela wazola oye nazola yekaka yekaka yekaka. Papa mbote, liloba nini okoki koloba na baoyo bazolanda na ntango oyo? Batie barrière ba policier. Biso bato tokomi ya kimokolo, bino boza na bajeune. Chef, excuse. Chef, excuse. Ah. Bonjour, opesa na oshuzi. Eza nini? Nazoba te. Bon, jusque là tozali awa na na nzela bon brusquement bato nyonso to batelemi toyebi te nini eza koleka liboso bamosusu bakomi kozonga toyebi te tokoma kuna liboso toyeba nini ezali koleka exact. Bonso sikoyo bakosi po biso moko ndenge omonaka baye mikana tomoni mosu ana bien. Lokola basali ya Nzambe mpe société civile, kobanda lelo tosengi retrait immédiat ya Rwanda na baalie na ye M23 wana tolingi koyoka yango lisusu. Tosengi lisusu boye ya communauté africaine oyo batindi bango na bango ya liboso basala de sorte que baforce nyonso négative oyo esili baarme na mboka na biso na este esila. Ya mibale, tosengi na bango baprécise, tolingi koyoka makambo ya M23 te, mais ezala na délai moko déterminé et précis, ekontinue molai te. Mpe ya suka, toboyi makambo ya négociation ya que ba M23 bazala esalaka na mixage intégration na kati ya armée to polisi na biso ute na bainstitution ya mboka, toboyi yango. Nyoka tikali nyoka. Biso tokoengage koleka oyo jusqu'à ce que tokozala sûr que sécurité ya mboka na biso ezali menacé te et que tokoki kosécuriser na mboka na biso, guerre esila, tokende toboyi, toboyi badéranger bainstitution ya mboka na biso, toboyi badéranger arme mpe bokonzi ya mboka. Tokozonga lisusu mbala mibale. Mpona bana Nzambe, tozonga na kimia epai na biso. Mpo bato mibale to misato bazokomisa makambo tozangi awa epai na MONUSCO, bayoka yango, bayeba eloko nini tolingi, bakopesa biso ya lelo parce que tozali Mpona intérêt ya masse ekosumir, mpona intérêt ya masse ekosumir. Marche ezaka mpona bapolisier te. Lelo Kongo ekomi malamu, soki tokomi osalela babien na biso te, bafuta bango bien. Ngeta. Est-ce que tokotombola maboko tosambela? Est-ce que tokosombola maboko tosambela? Totombola maboko tosambela, moto na moto asenga Nzambe na ye apesa mboka na biso victoire na oyo bayokisa mongongo ya population. Nzambe, merci. Yo oza na biso, tosali yo confiance, totamboli na kimia. Basoda na biso bazonyokwama, bazokufa, toboyi makambo wana. Nzambe, pesa biso kimia na mabele na biso, longisa biso na bitumba oyo, permettre ke moto nyonso azonga na kimia na nkombo na Yesu Masiya, mokonzi mpe mobikisi na biso. Amen, amen. Biloko epola nde ebima biloko misomala patron. Pour nous, c'est un message. Et nous croyons qu'aujourd'hui, le Seigneur dit un mot et la chose s'accomplit. Tosuki awa, tozobaluka boye, tozonga, tozozongela boye, tobaluka boye, tozonga na ordre, tozonga na boye, na nzela ya kozonga boye. Tosukeli awa. Nayebi te. Wapi Kabila? Monsieur, molimo akashi ozoderange yo. Molimo akashi ozoderange. Ai kuna te. Tous les Rwandais wana kata la police na ba A20 bayebela. Bakonzaki bangise. Eugenio. Aza wana. Aza aza kuna. Je suis le proche de la du chef. Tozomona barrière awa esika bato nyonso tu bazali kosuka toperse toyeba nini ekoleka kuna liboso. Fongola champ, fongola champ. Espace, espace, espace. Okende nzela nzela oyo nyonso eloko te fo batikala na bandundu na bakwilu e Kinshasa. Eh. Mbwengi. Deja, yo mona ba pareil ya kala. Biloko bafisi baloba kosala evenema minene kaka bato ta toloba. Ya na lati ayumolo kaka. Evenema boya biloko ma aventure. Eh, eh. Akende na siège. Mwaka wamududu wana. Tomata misato. Eh? Bilobela. Oh, osuki wana. Pardon. Tala nde bafinani kokamwa. Non, Sandra. Combien? Atega. Ah. Tout droit. aza oleki liboso. Allez, bakoma tokoma oui, avance, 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 avance. Pour vous informer, pour vous montrer tout ce qui se passe. Mais je peux faire après le micro. Non, pourquoi ça va là? Même il a expliqué. C'est ça ou pas? Nasala pena bolongo ozopointe moninga nasa reportage. Non, yo Papa, oyo Makila ya bangunza etangi na MONUSCO lelo ya mokonzi ya bangunza etangi na MONUSCO makila ya bangunza likolo ya kobundela peuple congolais makila ya bangunza ya mokonzi ya bangunza etangi po akota na MONUSCO lelo. Nzambe ya Kimpa Vita ya Kimbangu, loba yo te soki yo opesi biso lelo sanza na moi okokisa bileko. Beaucoup de rester. Il est de la liste. C'est nous qui avons organisé. Alobi bokotisa e misato Moi sikoyo. Nga koduso na makolo oyeba te makolo aduso na makolo toyeba te eloko mabe eloko mabe tika bacomplike bamisusu bokopela boatali eza te posaka sanza bima ebimi. MONUSCO ngo ata drapeau te ata nini te nini.